Bandeko, mbote na biso. Shalom, assalamu alaikum. Tika ete kimi ya Nzambe, ezala liko na biso nisto. Alors, bandeko nanga, lelo na koloba nini na video oyo. Na kolobela concernant likambo ya coronavirus. Oyo toyebi, ezali kosala rapage na kati ya mokili. Yango toye, tomika aussi, ko se contribuer na ba advice, na ba conseil, surtout mingi pona bandeko na biso oyo bazali na kati ya mboka, na kati ya Congo. Alors, bravo insista. Tout d'abord, na kolinga na remercier le bon Dieu. Ombate apesinga makasi na korozana minutes oyo libosa video oyo. Pour ceux qui zala nga moko, mbele na koyi kozala awate na moma oyo. Donc, bolobi, the body without spirit is dead. Donc, nzoto ya mutu sans spirit ya Nzambe ezali kokufa. Eza même kolobanga na kati ya Bible na kati ya James, Jacques, chapitre 2, verset 26. Donc, the body without spirit is dead. Nzoto ya mutu sans spirit ya Nzambe ezali kokufa. Voilà. Alors, bravo insista. Bandeko na biso mingi ba Congolais bazali komona maladie oyo ezali joke, ezali kola aventure. Alors, ezali aventure te, ezali joke petit. Tous wango au sérieux. Maladie oyo ezali coexister. Maladie oyo ezali koboma. Maladie oyo ezali kotala loposo te. Maladie oyo ezali na frontière te. Maladie oyo ezali invisible, oyo ezali komona na te. Alors, tolongo na makanisi wana kino voilà, maladie oyo ezali te. Maladie oyo ezali sino mpona mindele. Non. Tolongo la ignorance wana ezali très dangereux. Alors, bon, on va insister. Comment tu connais que ça pour te causer la protection? Comment tu connais que se protéger contre la maladie oyo? Tout d'abord, il faut éviter que personne n'ait mbote ya maboko. Il faut aussi éviter que personne n'ait bisou, babesse. Il faut aussi éviter qu'on ait un entourage et pas bazali ebele. Il faut aussi éviter tango limo moke se banzela ba kusuma moke tango zongi na ndako soki nano osukeli maboko na ote et éviter ko simba mission na yo et éviter ko simba munoko na yo et éviter ko simba zolo na yo. Parce que na moins wana de souci c'est aussi facile pour na virus wana écouter dans notre monde. Et éviter que ce soit dans na pembeni. Faut mettre 2 mètres de distance. Ce qui moins ya kolata masque ezali kolati masque. Donc banzela mingi ya ko éviter maladie yango ezango wana. Alors, bravo, insista. Comment tu crois que c'est prévenir pour la maladie wana? Est-ce que la minute, ils ont un cure ou ils ont un vaccin? Alors, na moment oyo, balobi ils ont un cure, ils ont un vaccin. Mais en même temps aussi, na ba docteur mususu baza ko se témoigner que virus wana kisi nango oyo ezali ko démolir yango ezali chloroquine na nivaquine. Voilà. Donc
Ce qui peut prévenir yango on a koloba ezali ndenge nini moni bis on a poto bateau bazaka na poto avant de voyager to kine Congo tout ça la ndenge nini bon obligé biso mingi tozwa kiri ya malaria même aussi batonga mais tozwa ngo mpona nini tant que tozwa la malaria te mais tozwaka kiri ya malaria donc ezali mpona prévenir contre malaria pourtant ozwi kiri wana ntango oye na Congo ata basi yo mais malaria ekofrappe yo te mais toza na malaria te mais ozwi kiri ya malaria donc mpona prévenir donc wana koloba na moment oyo s'il a moyen ya prévenir dire aucun docteur na yo ba docteur na bino docteur peut savoir conseil sur le mot sala kiri ya chloroquine ou nivaquine akolakisa yo akopesa dose no komela tu et tout bosala ngo bino mongo te mais faut aucun conseil à docteur voilà wana ezali makambo oyo toza koyoka awa kino voilà na moment oyo ezali ko salisa maladi wana ezali chloroquine tomaya ko prévenir yango moi mosu ezali nini koza matiso na comportement lumbalumba sur makasi kozwa yango kozwa tangawisa kozwa ai kozwa ananasi la moyen kutokisa yango na nzungu bisika moko mai wana eza aussi malongo mpona komela soki journée mai wana ebimi mpona komela wana aussi eza aussi ko se prévenir contre kaka ba virus wana alors na moto akomi atteint ce qui a remarqué non voilà que non que azu virus wana akosala nini na moment wana moi va insister ce qui na moment wana que non omoni okomi atteint que non ba symptôme na yango eza pa na yo tout d'abord ba symptôme na yango eza ndenge nini ba signe na yango eza ndenge nini okomona ba maux de tête okomona mwa mokusa na mongongo na gorge awa okomona température eza na makasi chaleur eza na makasi nzoto na yo moto makasi obanda kosola bakosumo ya sec bakrasha eza kobima te nzoto lokola babeti yo okomona lokola souffle koyi mokuse donc basine oza yango wana alors soki omoni basine wana alors bravo insista komela nano kisi te komela paracetamol te komela antibiotique te komela eloko moko te makambo nazoloba eza baconseil oyo toza koyoka awa na badocteur na bato baza na hôpital bato baza kotraite bato wana donc une fois omoni basine wana komela kisi moko te mpo soki omeli kisi maladi wana virus wana ekoma makasi alors oyo kosala première nini oluki vix ozwi malumbalumba matiti wana oyo ya bokoko tu oyo bizala baso makasi wana ozwi mai ya moto otokisi mai ya moto makasi ozwi vix opakoli ozwi vix mpina matiti wana otie na kati ya mai wana alors bazwi vunga bulangeti mibale misi bafiniki yo na kati ya kantine na nzete ozobalusela kati nzete wana na kati ya mai vapeur wana eza kokota yo na kati ya nzoto okotoka mana barime doki moto pasi yo kokipe wana te seulement kina vala otoka makasi ekuta na kati pamba te virus wana balobi ezali koyokoka chaleur te alors avec chaleur wana virus wana ekokima
ou l'année yango deux fois ou 3 jours au moins que voilà ba signe wana au comment on société ba cause que soit né okima ba monde tête okima ba mungongo ba mukosala ngore ekima puis ba pour respirer dans un normal après avoir au cours ça la citron na ail na tangawizi osangisi yango omeli. Donc on est allé on a jamais tout à combien de temps ou à quoi ça la minute de wana. Alors tout le monde gouvernement a passé une petite nambo kawana et ça m'a bêté pla awana et c'est les malam atabiso na potawa tout le monde nenge mibe que pesami bossa la ngo bino mongote mais faut que tu na conseil à docteur voilà wana ezali makam oyo toza koyoka awa kino voilà na moment oyo ezali ko salisa maladi wana ezali chloroquine et puis na nivaquine. Alors tant qu'on a nos yangote prévention au beaucoup salisa yango wana na lobi madame faut que tu na docteur après ça yo dose ne combien tu et tout voilà on a li d'autres moyens pour prévenir yango. Moi monsieur ezali nini koza ma bilumba matiso benga malumba lumba je crois son appelle comment était malumba lumba oui ça sur ma kaswana kozwa yango kozwa tangawisa kozwa ai kozwa nanasi la moya kutokichango na nzungu bisika moko mai wana isa aussi malon mpona komela soki journée mai yone bimi mpona komela wana aussi ils ont aussi se prévenir contre le virus wana. Alors, na moto a combien atteint. Ce qui a remarqué non voilà que non que agi virus wana à cause la ni na moment wana. Moi va insister. Ce qui na moment wana que non au moins au combien atteint. Que non bah septembre nango eza pa yo tout d'abord bah septembre nango eza ndenge nini bah signe nango eza ndenge nini au moins ma mot de tête au moins moi mukusa na mungongo na gorge au moins na température eza na makasi chaleur eza na makasi nzoto na yo moto makasi au moins kosumo ya sec bah crachat eza augmenté nzoto ko ba beti yo moi le souffle comme mon coussé donc bah signe nous en wana. Alors ce qui au moins bah signe wana alors bon 26 ans comme là non qui c'était comme là paracétamol te comme là antibiotique te comme là comme côté bah comment la zolo ba ils ont conseil au tout ça ko awa na ba docteur na ba tout ça l'hôpital ba tout ça ko traiter ba wana. Donc, il faut que si on a comme la kisi mokote. Pour ce qu'on met les kisi, malade wana virus wana et comme akasi. Alors, on constate les premières années. Au Lukivix, au Zima lumba, matitswana oya bokoko tu et bizarre à son makaswana. Au Zima moto, au Toxima moto makasi. Au Zivix au pakoli, au Zivix, pina matitswana au Tinakata maiwana. Alors, bazi vonga bulangeti ni bale misa finiki yo. Yo na kata kantina na nzete, ozo ba lusika kata nzete na kata mai vapeur wana iza okota yo. Iza okota yo na kata nzoto. Okotoka mwana ba rim doki mutu pas yo kokipiwa na te. Seulement qu'il voilà otoka makasi ekoto na kati. Bon ba te virus wana balobi ezali ko chaleur te. Alors, avec chaleur, wana, personne est rokima. Ou l'année sango, deux fois ou 3 jours, au moins que voilà, bah signe wana, au comment on société.
bakosi koswana erokima bamonde tete erokima mokosala mongoro ekima puis respirer na ezala normal après avoir okosala citron na ail na tangawizi osangisi yango omeli donc on ali mpona tia motu ya komi te oyo akosala minute eza yango wana alors tomoni gouvernement apesi mitini na mboka wana eza mabe te pla a wana ezali malamu ata biso na poto awa tomoni ndenge mibeko epesami bakafe bakangi basinema bakangi basala gym bakangi bainternet bakangi donc bisika bato bakutana mingi bakangi yango mais ntango bakangi yango bato wana baza kosala te bafai na ndako mais en même temps l'état ya mboka oyo azwi bango en charge apekisi bango bakende te bobima te bokanga mani na bino mais en même temps azwi bango en charge samo tokenda mboka oyo eza malamu structure ya mboka eza malamu alors totala mboka na biso kongo l'état azwi likanisa malamu asala osi ndenge wana ona pla a siko pla b ezali nini asali mpona bapeuple wana nini abongisi mpona bango eloko moko te na mboka wana bato bavivaka mpona tous les jours soki bateki te bakolia te soki batamasi mituka te bakolia te soki basalaka moko te ndako bakofuta te donc liste eza molai siko l'état aprovenir mpona bango eloko moko te tandis que bakonzi ya mboka wana bango mpasi oyo bakomona yango te souffrance oyo bakomona yango te misère oyo bakomona yango te kaka le peuple wana bakomona yango notre président Félix otala likambo malamu esika wana komba te peuple akozanga mbongo ya excusez-moi na mai akozanga mbongo ya traitement soki mwana abeli akozanga mbongo ya kofuta mwana classe akozanga mbongo ya kolia akozanga babesoin na bango ezala ndenge nini sikoyo bisika wana donc il faut pla c ezala pla b ezala mpona continuité ya makambo oyo pesi pamba te balobi foi eza wana ya malamu mais foi avec sans action ezali eloko moko te obi the faith without action is dead donc foi sans action eza kokufa brother and sister tomilengela c'est le moment ya komona ke vala mboka na biso ezali kaka malamu te po soki ezalaki malamu mais l'état ayakoza mpe na charge mais boza komona bino moko l'état kwesi mitindo mais azwi charge ya peuple bato azwi charge ya peuple wana te soi-disant les pays les plus riches du monde. Mais tant qu'on parle les pays les plus pauvres du monde, comment ça n'a qu'à tu expliques comment tu expliques moi
tant tolobaka boye tomonaka pasi ezalaka na mboka wana, souffrance ezalaka na mboka wana. Toloba yango avec esengo te, avec mawa. Tokosenga na Nzambe abatela mboka wana na miniti oyo ke maladi wana ekoma kuna mingi te, epanzana mingi kuna te, mpo ezala catastrophe, ezala mawa mingi. Tika ete Nzambe asunga mboka wana, asunga peuple ya mboka wana. Po pasi ezala mboka wana, ezala mawa mingi, ezala souffrance, ezala oui ou non. Mpona yango brava nasukisi awa oyo nazalaki na yango mpona kopesa mwa baconseil na bandeko na biso oyo baza na mboka concernant coronavirus, maladie oyo tomeka kose protéger, tomeka kolanda ba norme oyo ezali kosenga no voilà que non motu akwea na maladi wana te, ezali pasi, ezali souffrance, même aussi awa na poto toza komona yango. Nous sommes ensemble avec vous. Mama oyo ekolekana. Bravo, insista. Tika ete le bon Dieu Tata Nzambe ya Allah azala lokumu mpe lokumu ezonga epai na ye. Ezalaki ya bino le grand maître Mohamed Ngambe. Merci.